eleko na ide ya kokonkeri motema nayo kasi moko te alonga po bon gtmo nalobelaki yo ezalaki vaka masurdisakabano yango nebusha matoyima yo nyonso baloba ezala socu <laughs> <laughs> bonjour bonsoir sadepend na r ekutameli bino bandeko banso balandi biso ya fri tv caprice napesi bino mbote partout bozwami molobeli na bino fifila duser na kataabundese merci na bandeko oyo bozali kosabone bosabone svple massivemet na fri tv caprice kotarde te a kohesite mpe te ya kolike video ya kotia mwa gm bandeko ekosala bien makasi mpo ete toyaka toloba mpo bino bozalaka tolingi tolamusaka consciance tobakisaka 1mplis mpo na kozongisa moto nalobaka moto azonga na komiyebake ozali vraiment moto Et ça là, bien makasie. Sans plus tarder, na senga, merci na boss Nangaye, J'ai ri son photo, caprice ka na kata suisseerland Boss moko malamou, a foutata la te merci na yo boss. balobi merci na Carlos Kabalo. Eh, merci na Bina File. Et eh, merci na Di Jose Loussala. Mwana poto ya tongo. Merci na Amanda la fille qui derange mama Lupango. Ba le ki biso balancer ba balance bango. omoni nde tozokende nango esimba esala bien eswa esaa pasi te tokende ka bongo merci na la chine bosabone massivement na frie tv caprice nalobaki awa nde tozali bavrvrivrei ya karine mokonzi la barone autorité morale hmm, lelo mpe toyeikaka na lisolo yango na nzela kaka ya karine mokonzi bandeko bolanda a biso nalinga ya toujour to comprende ma etomemaka po elamwsa biso consciance vriment bandeko esalaa nga pasi na langage oyo na maloba oyo ya komona bandeko na biso bamama basi ya kofinga ndeko na ye mwasi ke obotaka te kofinga moto obotaka te ta motu ya mwana na mokili bota te bamona yo nga naboti nga naza na mwana nga kutu soki nazangeli mwana nga na nga akosunga nga nga soki nasali boye mwana na nga azali kos nalingi nazonga mwa moke ka mpona karene te nde bato bakofinga karene me nalingi natalisa na bandeko oyo nyonso bofingaka pe kotalisa na bamama oyo nyonso baza na baka wana bandeko basi mpona ko... kolamusa consiansi ya bato bandeko y bolanda nga oyo boyoka anga nalingi natalisa na natali ndeko mwasi ndeko mobali ya ya mama oyo oza e na abitude ya kofinga bato bota te nde bofinga karine mokonzi e moko natali nalandi baemissio ya bandeko mosusu babikende na maternité tia motu ya mwana e bandeko nayebi te na, na libota na yo ohyo ozali esika yo obima fami na bino mobimba babota fami na bino mobimba baza bato ya mabota wi oui. soki eza bongo lokumu epai ya nzambe ezongela yo me soki mpe na fami na yo mpo oza mpe na ka moko ya moto oyo azali na baprobleme ke oyo azali nango ya probleme ya kobota nakanisi okoyeba mpasi wana ndenge esalaka mpo okoka kobimisa maloba wana ya kofinga moto bandeko kobota ya moto kotia mwana na mokili se la volonté de dieu nzambe moto apesaka nzambe apesi yo sepela rene de gloire me kofinga moto teke yo obotaka te kasi atia mwana mama yaya ndeko olanda la douce lolenge boofingela karin nayebi te mpo nzambe zan aza eh? nzambe epo ya nzambe impossible ezalaka te tout est possible mpo bandeko mosusu baloba na nga babengaka ba ngai balobaki na ngai babe eh nzambe depois asalela sara na nonanta asalela lisusu nani maser chite tromp mes eza ya batémognyage mosusu soko olandi ya bandeko balobakaki ngai nzambe ba abotisa ngai nazalaki vreimet na mosusu na Trump moko nzambe abotisanga eza na bato mosusu babota nzambe asala ngolu sans batromp mpo na otalisa na bandekoke kobota kotia moto na mokili ezalaka volonté ya nzambe soki nzambe alobi yo okobota okobota soki nzambeatakutu osali ndenge nini ato osala mille avorteman atao soki okomi na nonata lokola sara ata okomi na 50 ans soki ezali volonte ya nsambe ndeko na nga aosalela yo yango nalingi natalisa na bandeko botika kofinga bato ke yo obotaka te yo ozafinga ndeko oyo abotaka te yo oboti ntan mosusu oboti moko oboti mibale soki mpe oboti disi soki mpe kombia ndeko oyebi avenir nalobi te yo oboti bana na yo osepela me bana na yo esi baboti bana ya bana na yo esi baboti generatio na generation ntan mosus yo lelo ozofinga lobi nango yo ozala te bana na yo bakotikala lobi nango bakozala te me bakoko ya bakoko ya generatio na yo soki likama obe ka ya bongo mpeke kokutana na kati na libota na yo yo osukana nta mosusu ozal lisuna bomoi te ekeezala esengo babanda ofinga ye bongo bienema bandeko na oloba ngo na ka ya karine mokonzi po bato ebele bafingi karine abotaka te abotaka te azwa azemi to tala nzambe anzambe nzambe, nzambe so alobi apesa moto akopesa meme ata badelire ya karine mokonzi babuzoba bamafinga na ye nyonso na internet bandeko soki in nzambe alobi achange ye apesa ye oyo ye alingi kosala ye nzambe aza kapable aosala ngo botika nde bandeko kofinga na oyoka mpasi na langage oyo vma tobotaka teah ndeko boyebike eza don ya nzambe nzambe aza kapable aokanga mpe matrisi ya moto apesi yo bana te kobota nde yango ekesala esengo ya vi ya moto mpo ozomba liwa soki kobota epesaka esengo na otalisa bino bandeko mbele tolela mama ya marie misamu te lapauvre mama molimo na ye pema na kimia abotelaka biso star monene oyo asala banzembo esepelisa mitema na bato mama wana sukasuka bakangaki ye ndoki soki kobota ezalaka esengo koboti ezali fim ya makambo nyonso oyobike mama wana akufalamsusu na tristese na motema mama wana akufa na mpasi na motema mpona suka ya vie na ye mama akomaki kokende na ye na suka asa koli olia sepela juste après liwa ya serne a biso kesom reponsea mpe bakangi mama ndoki esengo ya koboti eza wapi esengo ya yo ndeko ozoloba oboti wapi eza ba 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 na baparin ebele baboti bana bana wana bakendana bamakambo ebele ya mabe bana yango misusu bakoma balezibien bakoma bapede bakoma bacrosha esengo ya kobota eza wapi ntang misusu omona moto oyo aboti na ye te totala bamadona tozamona bastar na biso awa oyo biso tozala to e tota na bangoo tokombo ebungi totali kala iso premiere dame ya mbokoo navandi abota te aza na mwana moko adopta bandeko nzambe ayebaka kosala lolenge na ye balobi teke moto soka aboti azwi bomengo nyonso ya mokili kita disa nana yebisa bino bongo eza na bato babota te baya na mitema malamu koleka motu oyo aboti motu olo misusu aboti te azozwa mwana ya moto akobokola atangisi ye mpe asungi ye moto nyonso tote oyo aboti te seda sa volonte bamisusu baluka babotame nzambe apesi ye te abundi lolenge nyonso nzambe apesi ye te bamisusu pe eza na yngo basirkonstance ya vi ememi bango ndenge wana me arete ya kofinga motu moto abotaka te bandeko esala mpasi ovandi vomoobandi kofinga moto abota te bota kasi te tia mwana na mokili tomona kende na maternité yokanisi kaa motu oyo nde abota nde moto ayebi kobokola mwana motu oyo kaka bota nde mot azala na bolingo ya mwana bozokosa bandeko na o yepisa bozo bino bozokosa bino boza na babitidi ya kofinga bato bovanda mwa moki botala m na mboka poto oi so, bozna poto botaarealité ya poto omoa moto ambongo ebele kutu mundela azoboya kobota ake okangisa matrice vema aboyi abalusi matrice na ye aboyi na ye kobota eza charge mpe so eza mikumba so nzambe apesi yo malamu kobota yango mosusu ya biso bafricain moto loba akobota kobota mei eza na ebele bazobota an dhéor ya mariage baza marie te eceqe nzambe vrment pe asepelaka na bongo kobota na ekobo okei oboti bo teke, ape, bo mwana ala nzambe alobi kaki lokola lefruide in ventre eza recompanse nzambe akosepela na ngo mpo oboti bozobosana teke nzambe dejà apekisi nano ekobo siko bino boboti mwana yango na ekobo nzambe akosepela ka po alobaki botondisa mokili vraiment ce passage biblique oyo ebungisaka bandimi ebele surtout bapaster ndenge balingi koteyela yango basala nzambe ebele ke na mokili oyo bible elobi ekomba kozala te nzambe alobi totondisa mokili mes bozenseigner mal la bible bandeko bapaster ba mo basala nzambe bateyaka bible ifo bolinga bofaire comprendre epai ya bato boteyelaka bango ke eza na don nzamba apesaka ia de don de celiba eza na dan mosusu nzambe akoki kokanga matrice ya moto pees important que moto o azala na esengo azala na kimia pene na nzambe mais ntango boya kaa kaa na pasterekomba akoki e, e kozala e, e e, e te ekomba aza te na bible nzambe apesi yo matrice te nzambe aza capable de tout Est-ce que pour être heureux dans la vie, il faut marier, il faut marier aux Anabana, il faut marier aux faut... Amoutouzanambongo? Mais Essengosuko y a Paul qui n'était pas marié, où, où il avait trouvé la joie de vivre? Prophète Jérémie. Nzambe kutapekisaki ye ko botate parce que na mokili oyo na iso bomango mabele ki mingi soko botiba Botibana, okozala na bakozala na ba trouble bakozala banini Jérémie le prophète Nzamba pekisaki ye est-ce que esengo Jérémie Zacharie ne Jésus-Christ lui-même Il avait trouvé la joie ou de vivre Azoki sengo ya o vivre wapi Yesu machia qu'il ne peut pa, pas marier azala ki pe na ba naté.

merci na nene lando depuis genève nalobi merci na getikabumbaski na mpisi oyo bamboto ebele vrai chéri na kati ya genève e eswa bango nalobaki baleki biso kaka na ba bi kindumba kindumba pema mm, shushu na lasulamite merci na bamama nyonso ya bundes bobengaka ngai bopesaka ba idée vraimant nzambe alola apambola bino kana nazongi na kati na lisolo na obeta mpo na karine mokonzi bato ebele bafingi karine mokonzi bato ebele babeti tolo nga nabota ntan mosuso oza kala na mwana moko mibale misato mine mitano mpe importe d0 ntanga histware ya job mpe na bible ko ntanga histware ya job na bible job azalli na bango do jacob abotaka do tribut d israel abimisaki na nani na banani botala ka bible elobi mwana na oy pa akoki kokoma ndoki mwana oyo oyo obetela tolo mwaana nga mwaana nga lobi mpe kaa kokomaki mwana yango ndoki ye motu aloki nga ye motu asali nga mabe vokomprenez ke esengo ya moto ezalaka kaka tekewi oui. kozala paran eza bien eza ngolu bible mpe lobi epesi grâce mais kokomisa teke motu oyo aza na mwana na, mw, na nini oy te eza lisumu bible ya compliqué eh? Nathan Wakalizana qui peut qu'ils ont mutu on na naboitéte ki ki bazo considéré à l'écart mais après Jésus Christ na sacrifice na kufana ye Masià tout le monde nous vivons le temps de la grâce tant to en attend la grâce ni un biso, comme l'habitude torrent de grâce pa tozo koanseignye maloba na nzambe kompliqé tozotela yango bato komplike yango ezosalake so motu akoki kondima teke likambo moko na vie na ye ekoki ozala ekoki kozala acceptable na vie je peu vivre avec sa el baoufrancemact deir na bamaladi bazalaki na yngo mais lelo moto ekomi pa naye impossible moto alingi kondima kovivre na difficult moo te lesi yasant yanance te nzambe aza na nyonso let is orelaaartiee aisoreaarteeliailia bibl ezoloba bolingo ya mbongoeaabe bible ezolobana biso mpekeceana contant toi de sella sepela na mwa ya moke oyo yo oza nango okoki ko retrouver esengo ata ozalaka na lipa ato oza na tshirt moko oza na pantalon moko mei ozo vivre bien elobaka ata paster liteya ya pete koleka oh bato oyo baza na bambongo baza na mituka pe nzambe azobomba yo ten molai yo boti vi na yo lobilobi ekeme motu okutuna misusu aboti te aza vie pe tamlayaza e pe na esengo aza pe na kimia bandeko bolanda ya fifila ducernyokaki mawa mingi na kofinga ya karin mokonzi matoy ekangaminga abotaka te bota te yavana ndimaye eeza na bato ebele bolingi kofinga bandeko baana baka wana bango moko tent misusu balingaki ekomeli ndeko tosala mboka poto tomona kuti mundele ye moko azoboya naye kobota nka mosala nasalaka bandeko eza na ba jeune filles oyo bazalaka teti na bandaku.

banay mit ezosala bango bt bamobulu abateti oki babandikozwa bases abaobota bot ebele loy baza balingi baosa zoto ndele bert yabokaata bango bongo e biso so tokendaahaqe kwaooa baktr ayooe obim bazadi otiliangbapilili aabamelang nais nayo mponakoeviter bagrossess

bakosangisa ngo different eza yangoka ndenge moko don mpona otalisa na bandeko ke bino boofinga bato surtout mema nalandi baemission ya bandeko na biso misusu ya bapanzi sango e te nakoki mawa antant que mama oza mwasi okoki kofinga ndeko na y ya mwasi ti kabota te Boti, nga naboti nga kutu soki nalali pongi mwana nga oya kotya nga mwa alipa nga soki eh, nazali boye e na nayebi sioke mwana na koya kosunga yo oyebi lobi na yo oyebi lobi na yo te nzambe moto ayebi avenir ya bato biso nyonso ndeki tozala na mokili nzambe ayebi oyo ya biso lobi oyo yo ozoka na lelo yango te nta mosusu ekokisamalobi bomona bofinga arin arin abotaka te arin abota, abota tomona basalayboybaninayebisi bingo nzambe soka alobi abotisa arin abotisa karine yo mpo obotaki nzambe soka alobi lelo azwa ye akozwa ye abraham abotaka moko ma nzambe asengaka eke e mpesa isaki sacrifice tolobaloba mingi te bandeko toloba mingi te tozalaka bato tozongisaka baconsciance na biso bipai ya bato ebele babanda yango ezobotama na kindumba esengo kaa naboti moboti mwana na kindumba bible deja ozocondane kindumba bible ezocondane ba relation sexuelle illegale m tozopuse kaka bato ntam sokarinazmakennakobota no, nanu te mpo nanu nabali na ngai te soka abali na kati yandako ya libala na ye azwi bokanzi différence ezali ya kozwa zemi na kati ya ndako nde nalobaa na bino na kati ya libala ya moto azwi zemi na kati ya libala obandi kobota na moto azwi mpe zemi na libanda ezalaka pe diffre ezalaka différe bandeko nzambe anzambe nzambe ya nzambe tozo vivre na monde moko oyo nyonso esangani mabe ekomi malamu malamu ekomi mabe meme bana ma na nzambe babungi bazoyeba lisusu te ebele bazobunga ngai yayoki kaa mawa mpe mpasi eloka naya mopanzi sango fifi la duser hmm. nalobi te ntikanalobela tikanapesela na bandeko oyo bakofinga boti kofinga motu moko ota lingaka azala sterule motu moko ta boyaka soki po oboyi eza nango na volonté na ye eza mabete nde bas, nalobi na bible bazali oyo nzambe aai bino vema te naponi bino mise apart bino kutu bokogute na bino bisengo ya mokili te bazali oyo lelo babotame ntina lelo ayebi nzoto ya mwasi te ayebi mpe nzoto ya mobali te nga napisa binonga a nzambe ata bango mise apart miyoya obeta tolo ngai kotunaboti nga naza na bana ey ndeko oseka moningo oy abotaka te nzambe amona yo ozoloba oyebi te lobi mwana yngo akokola d0 ans 15ne ans ozoswetele ye boneure ozo suetele ye malamu ozo, ozo dépense mpona ye okolingele mabeteme oza nzambe te oyebi te mpo oza nzambe te nzambe nde moto ayebi destin na ye alobi ayebi avenir ya ye ti kina kokola na ye nna okamw yango mingi bandeko na bacourae bofinga boloba natali nga ah, kozanga koyeba ea liwayandambw eh, bandeko bayebi te bandeo an basosoli te ngaeanavandi boye nzambe asali nga eh, ngoluna na bana apenabaakofinga mama moko boye abota te aya na bana te ye kutu kisita ye kutu yeke boye ye kutu abotakay mwana moko te e ey! non no, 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 no. eya mpasi na motema soki oza na kawana nanu na fami na yo te me soki oza mama obota zela bana na yo wana oboti bábanda kobota otala soki ekomeli yo na fami okoyeba ndenge esalaka mpasi obie moto oyo ozofinga oyebi te mpasi oyo aza komona bomonaki mbanda ya ana penin azalaka koseka ana histware eh? oyo ya bible penin azalaka koseka ana azofinga na azofinga ana, ana. me ntango nzambe apesaka ana samuel samuel akoma anani samuel alekaka bana ya penina boyebi yango na bible nzambe apesaka ana moko samuel meki ete samuel la nzambe apesi yo kaa namisu moko mibale azotala motema na yo obandi kofinga nde bato obandi kofingaaoyo bazozwa oba te ah bandeko tozongaka bato fifi la duser lelo nalobaki na coin des artistes po tosololaka nayei kosolola likambo oyo naye kotalisa na bandeko oyo po esalakanga mpasi mingi olekani y ozofinga yango naybi bandeko esalaka vmet mpasi bomoni exemple ana azwakaka moko ma nzambe ndenge akomisaka samuel ondima te penin azwaki bango ebele ma ya penin bakomaka bnani e hey. nzela ya molai bandeko ntango tozoloba maloba na biso tocontrolaka mpe tobakisaka mplis oyo to. ata badelire ya bainterneti si. kofinga te ekobablessir mosusu ofingi vema eke vema moto na fond di care ngai nalobi mpo na karin mokonzi kaka te mai nalobeli na bandeko oyo nyonso bazalaka na abitidi ya kofinga bato oyo bazal na baprobleme ya kobota bandeko oyo mingi bozala kovandi ozofinga ata kutu aza mbanda na yo ata aza suki enemi na yo kofinga te mpo lobi ya moto oyebi yango te fifi la duser de bundes je vousame boku mm, balobi mwasa boss nwela magela bamboti esika ezali eh, petite aguchi mama na prince menga ya eh, yo bamboti ebele <laughs> ezalaka bongo eh? mm, merci na baoyo nyonso balinga fifi la douser e bandeko boy hesite te na baki tsata commantare moke tsata like wana bakisa vraiment mwa commantare na nse esala bien eya ko encourage biso mpo na mosala oyo e eza mpo tobakisa lisusu tokolisa lisusu mpe mayele na nzela na mosala oyo merci na bino nyonso bolingay biso tokutani mbala nsima mba ya mbote mpe na ékipe nyonso otuya fri tv caprice tobosani te boutique masimba na kata ya zirique nalobaka elamba kitoko topesi mpe mbote na jean castello depuis bresil eh? aya ba bakabelu ya ba 50 puse nalobaki boluka contacte na fri tvcaprice tokobenga na, TV toko. na brésil epai ya jean castello okozwa bakabelu ya ba 50 puse ba 40 pus ndenge olingeli merci na bandeko oyo nyonso bolinganga merci na bamama nyonso ya bnd jevuin mosi bokus ah, ye nakobosanete balobi na suki satana ye balobi emanu de berlin allemad noir na kati ya parlema na bundestag eh. etopesi merci na elisée mwas abala politsa eh. hmm. merci na bino nyonso jeusin boku bab